L'histoire du jour na Kina TV, papa na biso Jean-Paul azala victime à bolingo. 5 ans passés, papa na longa kofanga na Kinshasa, basé belé na poto, basangisi mbongo po ye ya akene kokunda papa. Akoma kuna na matanga papa, akutana na mwasi oya tchaka kisa bolingo, akoma perturbé, mwana mwasi nda gérant pa mbongo ya matanga. Olie papa kunda akunda mana babenga onine entre les cieux et la terre, papa ke kokunda makote ya mingadi kuna poka parce que mwana mwasi nda gérant ki papa na biso Jean-Paul boza na likanisité, papa na biso bakaboy na mwasi na poto, musala poto kufi, donc heureusement kazalaki na ba guest house kuna na Kinshasa ya onde sunga ke a pesi témoignage à lobi la championne. Tant na ki témoignage ndeko mwasi na lobi heureusement ke komela ka mebalite. Mokilio eza vraiment ya kubeba. Mama soki likambo komi na ndako na yo, zala motema munene, zala vraiment motema munene, tala obi ke mobali nga zala raboite pour sala ni, o comprendre que ya ça ne va pas. Suivez l'histoire du journal de Kina TV, ba week-end malam suivant. Bonjour, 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 bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit, qui n'a donné cadeau, notre était là, Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou, na babolinho, c'est Kina TV partout dans le monde, et c'est Kabozali, et un grand merci d'un sponsor officiel de Kina TV, mon vieux Benz Motoka, le 4x4 double pression, il y a Suède. Et j'ai dit bienvenue là-bas, nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tout et de rien. Bane Congo, Bane Afrique, Bane Mokili Mobimba, Boyoka Lisolo. Lisole ou te pas ndeko papa comme na combo ya Jean-Paul. Alors bi la championne na landakayo. Na yo ki témoignage ndeko mwasi oyo kisa bolingo basela ki mobali na ezui ngai moko nazala victime ya bolingo kisa bolingo na kenda kokunda papa na biso na 2015 la champion na papa kufa papa na biso abota ki bana belé asunga pe bana bandeko na ye tolinga penda to honorer ye bandeko na ngai na poto basangisi mbongo bandeko ba camarade bandeko na biso pe ya basi bazala ki ba mama ya millier. Ndeko na nga ya mwasi ma bébé na France batu mingi bayebi. Donc azalaka na ba association na esika kota ka soki mutu azikufeli mutu proche basunga rapenda. Donc hier remetanga $3,500 pour na kende ko sala matanga papa. Donc au total la championne na mbongo na biso bana na ya baninga na ya banini na kito moins na $12,000. Ça ko compter argent de poche na ngai. Na komi kono na Kinshasa donc tant papa kufaki eza ba mikolo otende ke mutu soka kufi mbamo ba ko kundate. Papa bisa kufaki na ba préparative ya nini obsèque, tozaka ta moi 1 mois na biso. Donc tant papa kufi, tozelisa ke au moins 10 jours ou 2 semaines denga na ko kita pour na kozela susu après 1 semaine et demi poto kunda papa na biso. Ngai na kitaki na mbongo bandeko te ya mbongo yango yo papa penda zo mériter akunda mamalamu na komi pe kuna na nini ona lopango ya famille esika matanga ezalaki teni fale kolela papa na komi kuna bayaya o baza kuna bayambi ngai bandeko ya papa tango bamoni ngai baleli naza vraiment na elongia papa la biso donc vraiment tant ba monaki papa donc pesa ki supenda kolela makasi nde na fandi la championne ezalaka 2 jours mwana mwasi ya tchaki nga na kisi azalaki parmi bato ba se retrouvaki na matanga ya papa naza nga na mwasi na totonga babenga ngo ba guest house donc na ba flat tozana mwa flat na biso moya munene penza te donc ezaka mwa 15 chambres moyenne mais mbongo ekotaka mbongo ekotaka na mukie nzamba sungaka donc na se retrouvaki kuna na yebite soki ndenge nini la championne kaka na matanga ya papa na se retrouvaki te na comme intéressé ya fi wana ata fi te mama azaki mama bana mibale
Tant on a s'intéressé na la bengi neve na nga kei asali nini akosolo na mwana mwasi wana donc biso to ke mopandi to koma ki ti na guest house na biso na flat na biso esika na ndia ko louer esika na okipa ki chambre po esika na wana ko louer te esika na okipa ki chambre na komi kumna donc la champion na fou bolingo fou l'amour na bosa ni ke na yaki obsèque ya papa na biso na bosa ni ke na yaki ko kunda papa. Donc les temps basomba kama libulu basala bakao ndenge za la kaka ba programme et tout que non yaya tozo zelo ka programme ezandenge ni ale mwana mwasa na salini atroublé nga mto la champion et komi ata po bato balamba mbongo na matanga yende fois pesa ote yo ye oye Kinshasa oye pende ba réalité Kinshasa te mbongo ekoki bato bakolambela ngo ekokoka. Nde sikoyo bande kwa Kinshasa bakomi ko se plaindre ya solo Jean-Paul a aimé Jean-Paul azo solo malamu te matanga papa des fois biloko ko lié zate bino mo boyebi bato soki mutakufeli na Kinshasa koma dépense bande kwa Kinshasa bakomi ko sala ni ko luka ko benga mwana mwasi wana azwa tina téléphone nanga yenda koma ko gérer ba appel bande ko nanga soki abengi lokwa toza kombo moko soka lingi apasenga bango soki pa boy aboyi tina mwasi na ngaya ndaku ndeko mwasi wana kome ko yamba donc yenda gérer mon ole patika la azala na simate la championnat tant tozo kende ko somba cercle ya lobite il faut yo moko kende parce que a on a kini bazala makambulo kuta mingi la championnat ba kozwa chenine au cercle ya $800 babike te cercle za malamu poto kenda biso mote na bande comme ça te cercle za malamu ezo sa nini ezo koka na kokundela papa nango ya $800. Je me rappelle encore que mwana mwasi wana bike te wana te ablakisa nini au cercle ya $350 bande ko basepela te me ba mon peut-être te me ya zo konzama na mwana mwasi ndeni et puis ba yeba ki parce que azalaki parenté ya ndeko moko boye kaka ya famille bayeba ke donc naloba mwasi ya noko na biso famille ya mwasi ya ndeko na noko na non famille ya mwasi ya noko ya ndeko na biso papa Jean-Paul o balanda ki bango na matanga donc baza famille wana na sima famille ya mwasi ya noko na bango donc baninya marche donc asombi saka ya papa ya $350 bila champion imaginez-vous un peu saka ya $350 aux alandeni donc kitoko te batu déjà ba beti dango déjà libako. Et quand il va la papa bilamba, oh te, bon papa ça na bilamba te, ponde koyo na zolo bande kwa moi soa, eba kipe papa na biso. Mais bon nous keleka veste moko a osani ya kozawana, po yo zana mbongo te ba dépense inutile. Papa na nga pona kundela championne ko ba dépense inutile. Car ko la mwana mwasa na lobaki ndi mwana ngapi na seni na tosi. Na bite bo kende ka kozwa nini lamba moko ya papa basala ni ba kolati saye makamba ko dépenser ba mbongo ya kosomba biloko ezate. Et pourtant ngai moko tende na tsaki mbongo mwana bandeko na nga toza plus de 5 na poto bango pe ba contribuaki ndeko na nga mwasi ma bébé ayeba na pe na France apesa nga $3,500 ya okendo kundela ngo papa donc pour le moment déjà participation là ezalaki mukete ezalaki belé mwana mwasi na komi ko gérer nga la championne mwana mwasi na komi ko gérer ngai papa kundami ole papa kundama na nini entre ciel et la terre nde bana na ye basalaki programme na keko kunda papa na mingadi eza koleka kuna donc esika moko ya malamu te batu deja bakomi ko murmurer batu bakomi ko ndoba mabe pona ngai mwana mwasi na ola zalata na sima abata mate famille mwasi na mama bana na ngato bota bana 4 ans en France bango pe balanda ki ngai bazo mona nde la fille ngai na yeka coller cerebro la championne na obanga lisute na zo banga lisusu te ke o mokile ko mona mokile ko loba te ki sezali ngana za bato kutu na ndimaka te ezala ni na ndimaka te ki sezali donc na cimetière ngai na likamu na nga donc bras dessus na dessus kaka boye yeba ke famille ya mwasi na nga bayaki babenga pe ndeko na bango ya mwasi bayebisa bango bayebisa ye donc mwasi na nga comprendre ke tango nazo benga azo yamba ngate mwasi nazo yamba cela veut dire akene ko sala aventure papa na nga kundama na mingadi la championne na olie sika bane bapesa ki mbongo na ciel et la terre wana likamu ndazo sala ni azo gérer mbongo gérer mbongo papa kundama et loba mo ko ki ko loba mais comment est-ce qu'il fallait to fanda po bande ka papa ba sepela kite ba ko be ko yoka nungu kete mbongo ko kunde papa ezali alobite yo ngo ke no fanda ba réunion famille c'est kuna ba ko lia otala ka bande ka papa ba fanda mais na kendati
po yenda lobaki la champion na komi ko jenga téléphone na nga yende muta oyamba moi sinanga ta bengi ndenge nini ba oyamba te no oyamba te ba famille moi sinanga ba yebi ke tozalaki na nini o na flat hotel bazo yati na moi sika na biso to sala wana to bongolisa ngo flat hotel baza ko ya yenda ko fongola porte alobi ke te azo yamba te donc ba comprendre ke te ngai na komi na mwasi la championne ezalata ke o jeune fille oyo ke aza penda jeune bo excusenga oyo ba se eza débouté maman bana mi balé donc ba se tombé l'arbitre kolo les supporters méchants donc les saints tombés abima se roli misangai ezate ke o ujano bente ba jeune fille donc kokwa ba ujano yende muta troublanga mutu donc pona koloba ke ki seza ya on ko pesa témoignage na ngai ke mutu azo mona ke lemso ke mobali na nga za boye il faut faire no tales ke mobali na nga za na comportement boye la championne moi na moi ça na koma ko gérer akoma ko gérer akoma ko gérer soki na fandi na chambre la championne na nani na appartement sika na ndeko louer soki na fandi soka ebisinga na bimate na ko bimate kobimate nazo ya toyokani na kobimate lokola mwana bazo gérer ngai na fandi na bilamba na olata yende muta opona ke lelo fo lata t-shirt bokanze neti masano menga ekomela ngai na lala libanda na Paris na zanga esika ko lala la championne tango na zonga poto bande ko nanga nyoso basilikela ngai na sala boyebwaka tozaka na voiture moka malamu ngana mosi nanga tosombaka na mboka ya poto awo mko nazo kende aéroport na kenda moninga na ngapo moninga na ngazonga na mutu ke pa na ye lokazaka na pavillon a partir yango esika na ye pesa aline causer problème te na tinda maloba wana na commandement mwana mwasi wana azalaka na connaissance peka na poto atinda maloba bazwa bakenda kozwa contact na mutuka bateka mutuka wana bapesa mbongo epa ye mwana mwasi na yebika ke mbongo ya mena simba mbongo wana mona ngote munyoso wane bakisa isusu kande pa mama bana na ngai mais ya sampana na ndo sala ngo consciemment te kisi ezali muta sunganga leki na nga mobali nga na bengisa na poto afuta tike ayatina Kishasa afuta tika yati na Kishasa ye copine ngo tozo vivre na ye tam batoke na nini o na porte sika tozalaki afongoli mwa mke pona otala wiyo zo luka nini nde sikoyo leki na ngabike te na luka vie Jean Paul abite vie Jean Paul nzate leki na nga mobala tindika porte na likolo donc asala pene ta tindika mwana mwasi wana abivie o makamninyo akutanga na fanda na kilote lokola kizengi lokola balongoli nga makanisi vie o makamuninyo wana tango leki na nga mobala ekolanda nga la championne et ça déjà 4 mois depuis na kenda kokunda papa musale beba mwasi abenga nga na yambaka te donc na bosa na nyonso tozo vivre na mbongo mo ba client o bazo sala ni bazo kotisa na guest house na ni na flat na bosa na nga ke nazaka na mwasi nazaka na bana nde leki na ngai nda ya ko sauver ngai atindika ye mwana mwasi wana kota na nini nesika nazalaki mais vi makamni ozo salo makambo nini ozo sa abi la champion nazo taleka lokwa kizengi nde leki na nga ke ndako yebisa bande kwa mama na biso na bande kwa na biso msobeke bino bo silikela vie bo lobela vie nga na yebi vie na yebi vie ba tie musika vie nga na yebi o nga na moni kuna te vie ba tie musika vie azotala nga lokwa kizenga ako kunoba te vie ba tie musika olio bo silika bo loba bo luka de sop nde nini to sunga ndeko na biso. Pourquoi leki na nga yeba kingai abi vie na regretter parce que na tali na nga pe basi yango na moni mwasi yango azate la championne mwasi na nga ndakwa leki mwana mwasi na musika nde na oloba ta jeune fille mama bana mibale nyonso tombe ezate ke jeune fille ole msusu ko sutukela te leki na nga bivie nga na kanisa ekutuke momi ngo soki ndenge nini njoka momi ngo ko telema kutata te akotele matate na mama Judith wana leki na ngenda zoloba na utaleka boy tanga kei bakosola na famille ba yé parce que monika andeza la ka ba leki ya Kishasa ba obanga ngai vie et tout mais leki na ngo ya poto donc ina ko fanda pe na poto donc ande ko affronter pendant donc o ya pendant na ko donc santa ko moi réserve wana zala ki na ngote ba ya ba bikete na la tabila ba fona kende na église
loko ayaki na ayaki pena bandeka basi balobi muni yo soko meki awa toko beta yo na ndenge moko osakana te. Alati bilamba nde bakie na bandeko abita to komi na nini o na balabala leki na nga zongeli ye mwana mwasi wana wa mikanda vie po ayebi kete mikanda eza très important wapi mikanda vie nde mwa mwasi na bike neo yango wana eza kuna banini na saki wana abimisa mikanda vie na kati ya saki ya mwana mwasi wana eza te ke o na valise papia yana ete bazu yana bango azui mikanda donc nalo ba passeport mwa biloko o important o ya biso ya potwa ba keina yana bango isika bakende koluka nzambe. Papa monsieur Jean-Paul abito komi kuna donc pasteur moka kalobi net moi jeune moko boloko zo tala omonika biso bata porteur moko et crédibilité pe tonda ka biso ozo tala ka net ozo budo ozo tala ka ozo bunde et tout. Bonjour monsieur Jean-Paul na ndima ko mbote na ete na nisika mutubo. Donc abiso otali o ndima te quoi. Bataille kaka lokwa ba boni ba jeune ba jeune me kat na bonzambe azale jeune me aosaela nzambe otali pe omoni kete alati chemise a propre jean a propre coiffure pe ya kitoko netika nani évangéliste Mike Ngoi na Allemagne otali pe ndo bikete vrai Dieu me kat na bonzambe parce que des fois na font la parenthèse omoni batu mususu bakanisa ki bonzambe za bande kwa alléluia te ki bonzambe za ndengwana te des fois on confond les choses non. Wana ya kibonzambe te wana eza selo bato la champion yo pene mwana nzambo lobaka boy wana eza selo yo kibonzambe za nango te ke bande haleluya bomoni bana na nzambe na elobeli na changer lobeli po yo sepela yo sepeli sanga mokoni encore lelo pe na bendi bote te boza ka ndengwana bino po botala ngabo benda ka bote po mikonyo so na benda ka bote le weekend ndeko papa lobi akotala kaka mwa musala nzamba o neti te donc basali nini batunye papa likambo nini o likambo nini ya pas un problème eza bandeko na ngai bolimbisi pardon le temps c'est l'argent na gagné peta eza bandeko na ngai nde bazosani baye kwa mbete nga j'étais là-bas avec ma copine tranquillement paisiblement tala ba français milaya zo yebisa pasteur o ya jena ngaka bondela pona ye bazoyoka eka nde ya mwana ote papa pasteur zandi ngwana te yana biso azalaka na mwasi na bana aya kokunda papa nde aya kokota libala epa mwasi wana donc tozo comprendre ke eza eloko ya malamu penza te bandeko bafandi wana bazi programme fala sala kirdam ngo tu peux pas en volonté grand fois abone ko sala kirdam alobi abia na problème te abia na problème te ko sala kirdam ya likamnini te fallait basala nini babondelaka bandeko ne abasi vraiment basungaki babondeli basalaki donc fallait bakota net par exemple so baza mardi fallait bakota prière vendredi na vendredi siko leki na mobali akanga mie lokola sonzo bazo kende na nini oyo na babenga oni esika yaya ande kolala na guest house na ndeko na mobali na mwasi na babivie soko lina manke ote salaka buzoba abileki na ngaka lekinga na mulai na munene donc azavo mambinga par rapport ya ngai donc likamu na ngai ande ko bange mwa mukie donc ande ko banga leki na mwa mukie po azalaki vraiment brutal to kei ale toye ko zonga vendredi la championna mama nzambe azali et puis nzambe atika kabana na ete babondela pona ngai ba filmanga lokwa zoba ngai donc bon chic bon genre ngai intellectuel nga mutu ya kilo nazo baluka na mabelo kanisa mwana mwasi ngana kanisa mabelo kwa nisa laka mabelo kwa je nazo baluka na mabelo kanisa mwana mwasi tamba osala ngai délivrance ele ki na ngai yebike TV amuta tembe donc il faut preuve à l'appui tango ba atwa nezo sale ma filmage bazo filmer ngai na kokende te aza mobali na ngai mungongo zolo bakati na ngai na kokende te aza mobali na ngai basali babondeli na sanza na saa au moins 1h30 ce qui l'aime sur 10 minutes eleki na sandi 15 minutes eleki na sandi 20 minutes eleki na sandi na sanza kaka tango prière ici na zalaki vraiment épuisé nde siko wana na yiko sotuka c'est comme si na comme comprendre
Dele Kazolo Balanga Yaya, dépôt ya Kishasa 4 mois. La championne. Ozomo nango lokola 2 jours. Nzoka depuis na ya kokunda papa nanga 4 mois. Et c'est le cas. 4 mois. 4 mois et c'est le cas depuis na ya kokunda papa. Olimbi c'est pardon bébé Zoka Oka. Depuis na ya kokunda papa 4 mois. Nga na sala en France. Moussa nanga malunga. Moi sina bana. Na sotoka. Mbongo nyoso nga na yaki na yende mutajiraki. La championne. Ata biye nga na zonga ki nango. Na zalako obligé ya kozela guest house. Et kote sa mwa mbongo. Pona somba ne fiske biye ya kozonga. Mbongo ya mutuka na tekaki. Ngate na tekaki. Mwasi li ya likangu. Likangu wana kota contact. Nanzela nanga na bike te master. Batu mo ba oya pesa bango contact parce que nazana nyongama batu mo kwa boye. Pesa bango contact bango ayebi ndenga kosala nzoka. Bandeko ya fio to ande ko bimana bango bateki mutuka. Batindile mbongo. Ngana yoka kaka na matoi ki bateka mutuka. Mwasi nange pesa liso kanda ya kosakana te. E pesa so kanda kosakana ta za biloko nanga nyoso ta bimisa. Tanga bimisa ba lokota ba lokota. Nzamba sali ngolu na eko zonga na poto. Tango na zongi na poto. Mwasi nanga lobi awa te. Bandeko nanga pe ya basi. Nde na kende kokunda papa balobi awa te. Lekyo yanga ya mobali ya landaki ngai. Lekyo yanga ya mobali ya landaki nga pono kele kubikisa nga na munoko ya ngando. Mwasi na ye na mwasi nanga baza ba parente. Oya botami na tata mwasi. Oya botami na papa leki. Baza ba parente. Donc ba parent na bango baza papa moko. Moi na kende pas leki. Zate la championne. Na fanda na telengana na mboko ya poto. Na telengana na mboko ya poto. Vie bascula ngai. Nazala qu'un homme respectueux na komi boye. Sans abri, sans travail, sans quoi. Na longola mutoki boye na buwaka na mboko ya poto. Et loko pe sauva ba vidéo wana. Leki nanga lobite alakisa mwasi nangai. Mais mwasi nanga tellement humiliation nga na humilié ibosa famille na ye. Mutuko yazo tambwa na bana. Nga na teka mo pona likangwa kangela nga motema la champion na banda pendant 2 ans boya ko limbisa nga na 2 ans na telenga na kakaka na mboka poto. Des fois pour langi libanda na banganda. Na komi mutamasanga te me fale na zalaka na milieu ko mela bato basekanga baseka bazali. Yango na ko pesa témoignage na ngai. Faut que ça la kieba. Ezaka na kinite. Naza mukolo. Na bamboko tufandi o ba makambo wana pe lekanaka. Ezali. Ba makambo wana lekanaka. Faut que ça la attention. Faut que ça la attention. Yango na ko pesa témoignage nanga après 2 ans ya souffrance. 2 ans ya humiliation. 2 ans ya kozanga sika ya sûr ya kofanda de mwasi nanga okitsa motema nanzela ba conseil ya bato ande ko linga tali suko yoka mutu te surtout muta famille nanga boyaki à cause humiliation mais la sala ki on côté moko mutu faut fanda ozongi si mobi est-ce que mobali nanga za na comportement est-ce que mobali nanga za na bizaleli oyo nazala nango te dikuka abo la championne soko tali mona mwasi wana na mwasi nanga ndako mwasi nanga ndako aza donc Keto dia mbote. Mwasi nanga ndako ata bimena. Par rapport ya kokwa shaka o na kende kozwa na Kishasa na bot azwa bolingo mbongo nyosa gera obsèque ya papa na biso. Donc pour nous lobake qui s'ezali. Qui s'ezali nini ezali. Yango na yako pesa témoignage nanga yo moko soko fani soto yebi ke mobile nanga ke Kishasa. Ake ko sala nini ko mema nini o Kishasa na mutu avo silika ko silika pamba te. Ko silika pamba te po mo kilo eza mabe na ndenga ko sakana te. Evangeliste Sabino bana ya Congo. Ba abonné de Kina TV. Evangeliste Mike. Tala kita Kishasa. Soka telemika na riye moko intercession en langue si o kaka mabroko. Mabroko wana zolo bakena pengwa te po bona bikela munzambe na kobusa na jeta na bana. Soka telemika ko kaka mabroko. Papo azana vie de prière eza na mo me azo banga be nzambe.
na pengwa te. Ndeko papa lobi la championne na souffre boy na mboko ya poto 2 ans ya humiliation ya souffrance ya kozanga esika kofanda. Ya mona ko pesa témoignage na ngai. Faut qu'on ça très attention, qu'on ça vraiment prudent. Baninge belenga na mona awa baningo ya ngai pe. Basangisi mbongo na mwasa kei ko somba lopango. Na koma kuna somba lopango te. Bino bokansa ke mwana mobali, mutakomi na plus de 45 ans ko ça na maîtrise la vie ta ke loko vivre. Non. Eza main noire moke za la likolo wana. Eza main noire. Surtout ba ebike sango mwana poto ebike te. Na ndenga sana zanga ta mwa $2000 te. Bato baza pre ya kosala mabe. Yango na bolinga nzambe papa Jean-Paul alobi ba mama. Bino nde bobotaka biso, bino nde boyebi pasi boyebi nyonso. To boyite mabe eza mabe kotika mabe. Mais avant ya ko réagir, il faut kosala nini? Kotala kasima. Nazolo babona yebi camarade na ngai moko, même problème ekomelaki ye. Mais ya zalaki na chance te pourquoi parce que moi si na ye azalaki na rapidité kolinga tant mobali abandi buzo bakona na Kishasa moi sa komi na ye na mobali mususu donc tant que bébé laki na Kishasa kuna moya suko zonga ezate po moi si akomaki na mobali mususu mais nganza masala ki ngolo moi si nanga mange batang wana malgré aboyenga pendant 2 ans azalaki quand même ferme azalaki fidèle tant que ko bongisa na yeba na kozonga na yeba na ko gagner famille na ngai yango nzamba yeba ko sunga biso mbote mingi ya bino bawoya ngambote mingi na papa na ngai Pierre Okito na Belgique mbote mingi na ndeko Fifi na Montréal depuis Canada donc la championne a pesi ba mbote lelo eza samedi donc eza weekend to sala nini to enjoy mo biso batete to benga oyo Benoir donc nazana Benoir na ngai na ndako na sale bino histoire pourquoi parce que papa a pesi témoignage de concordé na histoire ya ndeko mwasi oyo kisi ya bolingo ya mobali na ye esali nini esimbaki vraiment bino bongo na ngai la champion banana bandi na beti maboko te bokomi bino ebele contre ngai moko merci bokomi bino ebele contre ngai moko na wabengi na bino frère na ngai ya zo pour l'incompréhension botu na madame Praïdo bisa wayebisa bino vraiment na lingi bino ya trop lisolo oyo epesi nga nzoto malili et puis c'est vraiment nzoto malili abenga ka na tongo ya on a bikete na sale la bina on a Benoir na ngai so batela to benga ka Benoir tout déformant ba kombo ya woka Henriette Adiette Marie Madia na lati Benoir na ngai na bikete na yebisa batoto ya kongo ke mokiliza mabe mokiliza vraiment mabe olia ko condamner to bo tata le so ngai pende basale ngai pa champion ke yake ina ya teki tina mutuka o ekosunga ka bino na bana ya teki ya mo juste ka pona koko moko ya shaka mosa koko ya shaka ya kalaba la sorcière akosa ni na ko troubler mutu mais mokili oyo eza mabi makasi mais nzambe ndasali ni azali nzambe azali yango azonge la mwasi na bana malgré dégâts, malgré souvenir malamu te, malgré papa olia kunda makota ko kunda mana mingadi, malgré papa kunda mana sake ya $350 ye mutazana na banani na ba na poto. Bo s'imaginer batu ba ye matanga po ba yebi kete papa wazana bana na poto me ba lia kutu ya makokuma. Pourquoi parce que koko achaka wande ko gérer mbongo oyo mobali na ye ayaki po akunda papa na ye nango. Vraiment la ligne bino ya trop ceux qui peuvent volume mes âmes lambo comme un peu quitter la championne en volume ça va et ça la carte quand on se plaît non quand j'ai bon mon peut quitter volume ça va mon peut quitter volume ça va la championne n'est singa lelo depuis na bandi ah la beti maboko te bon que la championne lelo pe ne total au beti maboko te on doit pas seulement être là pour faire quoi total que siga mabe parce que ngana bino tozana coalition le quoi cash na FCC malgré jango to lingite mezo sala keto sala biso na bino ponga pe ba commentaire musu botila ngana sepela ngate mais na tila bino ba ker na tie coup de pouce donc ce moment de fois que la champion na beti maboko moi quand je parle les aptitudes na ngana lobaka souvent na ba geste na jour ngana comme na ngeza difficile na ba na yekola koloba na kanga maboko boy mais on se boy na beti maboko bo comprendre que non azamuntu donc mariage ya bino ngana bino ya ngana coalition FCC na nini
tozo yoka na te mais tozo obligé vous allez ensemble. Vraiment na lingi bino a trop ba gros bisous na bino ba week-end malamu mbote mingi na bino ba oya ngai ba papa na biso to boite ma besa dit mais tant on peut bozo kinda ka Kinshasa bozo voyager bisika na bisika papa alobi papa Jean-Paul alobi la champion na yibi bande ko mbadi mususu et ça meni banka na mboka poto na yisa bino ceux qui montent qui nous acquis ici poids azongi la musala na femme de chambre a na mboka France cela veut dire qui c'est ça partout qui c'est ça nango partout. Le mariage est vraiment combattu et banda depuis le jardin d'Éden les diables pardon les serpents avaient combattu qui est quoi le mariage. Le couple de Adam et Ève. Donc c'est là. Ne crois pas que couple y a eu moi sinon mettez couple y a un bande aussi quand vous allez combattre. Et vous allez combattre na bandenge et belé mais il faut un esprit à aigle comme mon hôtel pendant que malgré mon tunanga za la rabo oh yo pende izayete oh yo et kotate mon ekotite et dendi. Donc il faut un esprit à aigle pendant mon la quitter ma beza ko ya oh yanga azara boete conseil papa la biso a pesa le kete ba maman mo ba na kotala so mo ba na zanga ne bilinga linga obi oh yazane jopo pi bilinga linga tira na iloko nyo se bujaka mais so mo ba na zaka nom sérieux ke ko kunda papa na bino papa na ye a komi kuna memi ki chassa na mutu a se respectable a komi ko se laisser faire ko se laisser voir na likang mo na liboso même ya belle famille là on comprend directement qu'il y a une ça ne va pas donc nzamba songa biso nzambe asonga parce que mon kilio anja nebu eko allez mete allez na tiki bino na yamada umbu na ngai tozana ntongo ba week-end malamu lelo za samedi donc nzambe abatela union amour tout dans le Seigneur vous allez malamu je vous aime c'est la championne depuis la Suède bon excusez-moi pour la 10 minutes et mais de toutes les façons tous un week-end quand même moi double go ça la malamu bye bye.